Namba yetu balandi kuna hoteli. Topesa bango mote na Kongo misafi ya bule. Kombo ya tata ya mwana Molimo sana. Merci chef. Ya liboso topesi merci mingi na tata Nzambe kolo sport mo kuba kianga. Nena bateri biso mbula mobimbo eleki ya 2021 akoti biso la même en 2022. Merci na biso pe ko kende. Na ville province de Kinshasa. Parce que bino batata na biso bino nde bondima ko kamba biso 2021 na maloba malamu ko pesa ka biso yango ebateli biso pe ko biso na l'an 2022. Merci mingi lisusu na ville province de Kinshasa na accompagnement oyo minene bokosala na kati la jeunesse kimbangiste pamba te bo accompagnera biso na Brazzaville pour la musala munene oyo papa simo kimbangu kyanga na pesi biso bo accompagner biso na Matadi ndenge po accompagner biso chaque fois et donc on tozo senga bolemba biso te parce que musala tozo sala le gagnant azaka moko gagnant azali moko na répétant lisusu gagnant azali moko papa simo kimbangu kyanga lelo bakateli biso presque bakomi nyonso oyo asala boye oyo tonga boye oyo asala boye oyo asala boye asala boye nyonso tant tozosala ngo nazongeli lisusu gagnant azali moko papa Simon Kimbangu Kyanga likambo wana toteyaka boye pa ya bana pa ya bajeune esika nyonso bozali na bakomine pa bofandi nyonso bazosenga bino il faut bosala yango parce que so bopesi priorité na oyo bonéglige oyebake gagnant azalaka moko na esika yo négligé yebaka to négligé gagnant wana esika yo bongisi yebaka obongisi mpona gagnant wana tososola biso moko esika wana biso na jeunesse kimbangiste bajeune totambwisaka tosengaka bango mobulu te tolobaka na bajeune chaque fois oyeba kotosa banganga nzambe bambuta lingomba esika nyonso bozali eloko wana toinsista bango mingi esika nyonso mobule kozalaka ezala na mboka nini biso na direction générale des intervenants yango wana même na niveau ya ville province de Kinshasa soki balingi kotia mokonzi ya ijiki na commune moko ezalaka sur collaboration ya pasteur communal soki apesi aval na ye nde na aire wana ville province de Kinshasa ya jeunesse aya kosometaka biso batexte wana tosengaka tout le temps il faut cacher la signature ya pasteur communal ezala na mosala oyo boza koaccompagne biso epesaka biso esengo mingi lelo oyo tata mokonzi abule asalaki mokanda oyo tozwaki mpona misala oyo apesi na jeunesse kimbangiste ngata nazwaka maloba na ndaka nzambe le 4 août nasengaka tout le temps oyo ayebi ke azali jeune au sein de l'église kimbangiste atelema topesa na membote namonaka banganga minene nakotanga bakombo ezala papa Katembo ezala papa Wumba ezala bref le premier supérieur ya lingomba batelemaka na badisa supérieur elakisi ke biso nyonso tozali bajeune donc mosala oyo papa apesi bajeune eza mosala ya biso nyonso donc biso nyonso il faut topesa makasi tolakisa volonté ya misala wana ndenge emonanaka na ville province de Kinshasa tokozala baignorant te bien baégoïste te sa toreconnaître yango soki toyaki koarrive ya kopesa le 20 première maison na fête le 4 août toremettre yango officiellement epai ya papa en tout cas ville province de Kinshasa aza vraiment applaudi na likambo wana raison pour laquelle tant tokomaki le 12 octobre ntango baza koremettre bakupe moi je me suis dit bon bazopesa eza mpo bambuta lingomba bakomino tout ça wana etalaki biso je me retrouvais déjà na nzanza bisali mais babengi na téléphone bayebisingaki non église a reconnaître misala minene oyo bosali yango wana coupe na bino ezali awa il faut ya kozwa ngo donc le 12 octobre ntango bakupe epesamaka na ya biso la jeunesse kimbangisi epesamaka bopesaka biso ngo mpona kolakisa bolingo volonté ya misala osama na nzanza bisali en tout cas na likambo wana topesi bino merci tokomaki na suka mbula on s'est dit que tokoki kolekisa mbula sikoyo tokoti te sans tokabola ta verre moko
na batata na biso oyo baakompagne biso batata na biso oyo balakisaki biso bolunga kitoko lelo oyo la jeunesse kimbangiste soki lelo oyo okomi na nkamba kotoye na nzanza bisali atali asepeli en tout cas une grande partie ezali ville province de Kinshasa wana mpenza en tout cas tobetana maboko na likambo wana ndenge tolobi esili te batata na ngai esili te bamama na ngai le 17 janvier toke na nkamba papa apesi biso villa ya 6 maisons 2 salons donc villa moko ya VIP totonga oyo papa aza koespere ainaugure yango le 6 avril dès samedi de suite biso tozalaki na nkamba mpona lancement ya misala wana à l'heure actuelle bafondation baza kotimbola déjà yango wana batata na ngai bamama na ngai ndenge nasengi bino olemba biso te tokoya vers bino en tout cas natali papa tigre ntango azoloba biso papa simo bino okanga leisa biso abi national ya Kinshasa mpo na nini mpo esi namoni libulu na nga mbongo eza na ville ya Kinshasa yango wana biso toyebi ke libulu na mbongo eza na Kinshasa tokolanda kaka ville province de Kinshasa misala nzanza bisali ebandi ya villa mais jusque là je dois dire vrai jusque là bato oyo babandi bisala wana ezali vice province de Kinshasa papa azali lokola azali wana bango nde déjà basali démarrage ya misala wana donc ville province de Kinshasa donc okotika biso te biso bajeune na direction générale tolingi susu eloko wana te esalama epesaka mabe epesaka mpe salite tomona président communal moko ya ijiki akende kosamba na pasteur communal te eloko wana tolobaki ekoki lisusu kosalama na ville province de Kinshasa raison pour laquelle tosengaka na président provincial ya Kinshasa mwana na soki kosamba asamba etanke mondima matete mais mpona président ya ijiki matete te eloko wana esalamaki ngongo wana donc ndenge nalobi toye kokabola poko moko na bino mpona mbula sikoyo tokoti mais likambo asuka na koloba nalingi batata pasteur bolandanga malamu message na kopesa yango etant que président général ya jeunesse kimbangiste depuis un certain temps nous avons remarqué une chose oyo eza malamu te au sein de l'église kimbangiste na lokutakano bazoteya biso le respect ya famille esambo mais nini emonani emonani biso bakimbangiste tokomi okuti kotonga famille esambo epai tofandi tokozwa conseiller oyo tokozwa conseiller oyo tokomi kotonga ye facilement tant que baresponsable ya jeunesse kimbangiste likambo wana soko toyoki yango soko tozwi bato Gabule asengaki depuis le 17 janvier 2022 na Nkamba mpona bamouvement esalamaki na centre d'accueil nga moto na bandaki $10 na ngai nde mpona bino bacommunaux basectionnaire bomoneri biso nyonso na niveau ya C nde lelo nde ezali kosalema mpo tozwa bino ntango mingi te tolanse na nkombo ya mokonzi Abule Papa Simon Kimbankiangani opération $10 mpona construction ya villa na cité ya Nzanza Bisali na Nkamba Yelusalemi oyo mokonzi Abule akoinaugure le 6 avril mpe akolalisa bapaya na ye kuna onkambe tongama to récupérer 10 ans ya retard na nkombo ya tata mwana mpe molimo santo amen. Révérend Nounou bocha mulongo nsima na ye Révérend Nounou Mipie pasteur communal de Matete $10 Bethlehem Afrique. Félicitations. Comment ça? Révérend Kenkani Daniel pasteur communal ya Lemba $10 Bethlehem Afrique. Dala Kakuna. Révérend Révérend Kambutu Kina Frédéric, pasteur communal Andaliema $10. Révérend Bamantila Joseph, pasteur communal à Licenso $10. Révérend Kikomba James, pasteur communal à Makala $10. Bomeka Kamabo. Révérend Bouama Zizouam, pasteur communal ya Mongafula, Nanzela ya délégué na ye, Révérend Boussoumbundu, évangéliste communal $10.
Révérend Mouteba Sitwanunga Salomon, pasteur communal ya Selemba. Délégué na yeye wana $10. Révérend Zika David, pasteur communal à Lingwala, $10. Félicitations. Révérend Mouyeke Mboma Maurice, pasteur communal à Kalamu, $10. Révérend Kiaoutoua, Frédéric, Louziama Alfred, Angela, ya secrétaire communal Kabeya, $10. Révérend Kambu Maputu Didi, pasteur communal à limité, Angela, ya comptable Naye, $10. Révérend Baba Kambumba Célestin, pasteur communal ya Jini, Angela, ya comptable Naye, Mawete Tonton, $10. Révérend Bama Jean, pasteur communal ya Manuku, Yemoko en personne, $10. Révérend Kumbalon Zambo, pasteur communal à Ngirigiri, Nansela ya secrétaire Naye, Mwilu, $10. Révérend Bakila Kimbembi, pasteur communal à Kintambo, Yemoko en personne, $10. Salamuna. Koli ya Gambo na chemise. Uyagamba. Révérend Adolphe Moussafunga, pasteur communal ya Masina, $10. Pasteur révérend Maniama Kilembe Meda, pasteur communal ya Bandalungwa, $10. Bon, nye d'après la mingi siko bino mo se planter tanga kombo na yona paroisse. Ndele Nestor, pasteur communal ya Ngaba. Beta mabo. Révérend Waïta Ouidabdes, pasteur sectionnaire Mbatseke, $10. Beta mabo. Révérend Kindi Mbakel Montestor, $10 par paroisse ya Ginde. Beta mabo. Révérend Stara Bousso Universel, pasteur sectionnaire à Mbanga. Beta mabo. Nani révérend Tangala Zouano Adolphe, sectionnaire ya Badadingi Cité, na $10. Révérend Dongala Kisolokele, pasteur sectionnaire Biela, $10. Révérend Kisabara Mathieu, pasteur sectionnaire à Makwakiadi. Révérend Kisabara Mathieu, pasteur sectionnaire à Makwakiadi, qui soit $10. Révérend Boutoulou Mboula Nestor, pasteur sectionnaire Yatouissa dans la commune de Selembao, $10. Révérend Malindi Mokoko Patrick, pasteur sectionnaire à Mitengi, $10. Kitani Dompetero Mfumasika Sele, Mwana Mbenza Tekula Nsapo Nifunda, pasteur sectionnaire ya Ngasani 3, $10. Révérend Fomu Kalebi Kisengo, pasteur sectionnaire ya Kandu Kantemo, $10. Révérend pasteur ya Momba pour la cité, révérend Mokolo Clément Trésorier, $10. Révérend Bamba Bagat Dila Daniel, Ngasani 2, $10 pour la bilan. Révérend Bibania, pasteur sectionnaire à Kongaba, $10. Pasteur sectionnaire ya Mpasa. L'homme responsable ya IPN, pour la pasteur ya IPN, pour ma kamweta mola $10. Pasteur Ngwandu.
Parce que en zone, c'est tendance à y c'est 10 $. Pasteur sectionnaire ya mango napesaki 10 $ na ngai na bachaine napesi 10 $. Dala kuna loka kombo na rafa. Kangulu kaze kapalwa 10 $. Merci. Aludela mon voiture la bibwa 10 $. Merci. Asinana nyongo. Bon, le lancement officiel, il y a $10 pour la fois l'image comme deux familles. Pasteur communal qui pensait que 10 $. Ouais. Vous mettez dans ma boca. Opération à 10 $. Au papa Sengi, la bagène nyonso ekenga na jeune natika pona ni. Nazali pasteur sectionnaire à Masina Sifoto 10 $ na bongo la maison. Comme on a révérend Jacques Boutoussila, président général de l'Union de la jeunesse kimbanguiste. Merci pour la question, papa journaliste. D'habitude, il y a une réunion où il y a la ville-province de Kinshasa, les alliés, papa Diacre Tati Keto, où il y a le président provincial de la jeunesse kimbanguiste, la ville-province de Kinshasa. Ce qui est plus d'abord, on a remercié le pasteur communal. Dans l'an 2021, ville-province de Kinshasa et accompagné la jeunesse kimbanguiste pour la misala minene oyo tata mokonzi ya bule totangi kombo papa sino kimbango kiangani apesaki biso na nzanza bisani. Kinshasa vraiment a répondaki na ndenge moko elekelaki biso soki toyaki koarrive kopesa les 20 premières maisons pa ya mokonzi vraiment ville de Kinshasa esalaki likambo oyo emonanaki non tozongela liboso place oyo ya solo tokoki kotala mbula oyo te sans pourtant bapasteur bakonzi na biso batata na biso bakambaka biso na Kinshasa tomela na bango te eloko moko te mpona année oyo ya sika ya 2022 yango toyaki mpona tokabola na bango mwa ndambu ya sucre wana mpo tokɔta na année oyo na esengo batata na biso bayambi yango tomeli na bango elongo epesi biso esengo na esengo wana mpe toprofite ya koyebisa bango ete tata mokonzi ya bule ntango tokendaki kopresente bavele 17 janvier apesaki biso mosala totongela ye villa ya 6 maison na nzanza bisani baposa na biso te ndenge basungaki biso na 2021 ndenge wana mpe kaka basunga biso mpona ete likambo oyo nzambe alingi ekoma réalisable motuna wana moto akotuna yango aza non kimbangiste oyo aza kimbangiste dévoué soki papa asengi soki ondimi lipamboli nde ezalaka likolo papa asengi ayebisi biso nde totongaka na résidence chez nous à toi tozalaka bana mike toyebi nde tosalaka yango oke mosala ozongi oyo kobeta libanga bamosusu bazalaki permanent ndenge wana toyaki koréussir soki tozali motu moko na likanisi moko ndenge nzambe asengi biso yango ekosalama kote na biso lancement esalamaki 2 samedi de suite ezwaki biso na nkambo samedi ya liboso tokenda kolakisa plan epai ya mokonzi ya bule atali yango aaccepte yango asepeli deuxième samedi tokoki kosala lancement ya misala ntango tozoloba boye baza kotimolaka fondation kuna na mbanza donc jusque là nous sommes rassurés ndenge nzambe asengaki biso ndenge yango kosalamela bakosala yango parce que ville province de Kinshasa ndenge nalobi bango baakompagnaka biso alors avec sérénité ndenge batata na biso bandimi kopesa ba 10 na bango bapesi wana toza convaincu que bakoaccompagne biso ndenge tokendeke na basite mpo na bango bakosalisa biso bayebi bango mpo nde basalisaka biso bakokontinue kosalisa biso epuis kozala réussite mpo na biso. Impression na ngai ezali ya esengo mwana malamu apesaka esengo na tata na ye e tata mwana soki ozali kotosa tata mpe akolakisa affection na yo na kati ya mwana oyo esalamaka kobana na papa représentant provincial na bapapa pasteur communaux mpe sectionnaire ezali juste preuve ya botosi ya biso bana epai ya na bango mpe bango bakotemonaka ntango nyonso accompagnement na bango mpe affection nde yango tozali koyebisa na baprésident communaux mpe sectionnaire ya ville ya Kinshasa nyonso eke botosi d'abord
bote aussi tata mokonzi abune, bote aussi ba papa conseiller direct, bote aussi ba mbuta lingomba, bote aussi banganga nzambe na bisika autosali, une très bonne collaboration. Par rapport à Maïma Salami Awa, lelo banganga nzambe nyonso à Ville Kinshasa va démontrer ce sont eux le premier jeune de l'église Kimbangis ici à Kinshasa. Bango balakisi $10 bango et bongo yo mundimi. Papa représenté après ça qui mutu aliboso. Ba papa pasteur communautaire sectionnaire balandi yo mundimi oyo tikali. Sala noki mona président na bino, mona ndeko na yo soit benga biso au numéro 089 730 93 31 pe bo communiquer bango numéro na biso mutu nyonso to azangela $10 na yete na esenga ya tata mokonzi abule na kombo ya tata mona pe molimo santo lelo ezali mercredi le 9 février 2022 tozalaki na réunion hebdomadaire wana paroisse ya mama Mwelu 3 points ezalaki inscrit à l'ordre du jour ya yambo ezalaki instruction to mitindo ya mokonzi lingomba mokonzi abule papa Simon Kimbangu Kiangani ya mibale ezalaki baaktivité ya lingomba kimbangista wana Kinshasa pe ya misato ezalaki bongo divers na makambo etali mitindo ya mokonzi abule yambo mokonzi asengi na biso tozala makasi na mabondeli toyebi ke mondimi bilei na ye makasi na ye ezali mabondeli pe bobateli ya mibeko to batela bandimi na ye pe to batela lingomba po lingomba oyo kimbangisa ezali na mission monene kati na mokili pasi oyo papa Simon Kimbangu amonaki 30 ans ya prison ya ba mama Mwelu amonaki bamvoila pe bankole 37 000 familles déportées 150 000 martyrs et kende pamba te tozala reconnaissant na sacrifice na bango donc to batela lingomba pe to sala malamu to luka désordre te mobulu te et yozala occasion ya chute te po lingombe fingama to mokonzi fingama donc moto na moto ayeba komi batela lolendo tozala nango te tozala komi kitisa po ete tomona nkembo na nzambe ndenge mokonzi na biso Yesu Kristo nzambe mwana na nzambe mamikitisaki oyo babengi na théologie la kénose c'est-à-dire komi kitisa papa Simon Kimbangu molimo santo mbinga molai monene amikitisi lokola moto pamba kolo iso bakangi baseki bafingi kino bake ko baka yene kuluzu na kamwe lamba lokola muyibi me nzambe mwana na nzambe tala lokumu epesa melakiye papa Simon Kimbangu pendenge moko andimi liwa andimi pasa andimi soni andimi ko fingama pona lokumu ya biso lelo to benga mebana na nzambe lelo to zuli panda lelo to zuli bosomi donc lingomba sacrifice na bango ekende pamba te moto na moto kimbangiste papa zo senga biso to batela lingomba maloba na biso ezala ya malamu ya kimia réaction na biso kimondimi to bwaka te to fingisa papa Simon Kimbangu te to fingisa lingomba na yete pona biso pona ba sentiment to pona bentere na biso égoïste mondimi kimbangisa za moto akomi kitisa pe tozala ka sema ya moto te tozala ka sema ya papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge kolisa lobaki o alingi tata na ye mama na ye noko na ye et moi c'est na mobali na ibo mengo ne ko leka ngai wana za ya ngai te il n'est pas digne de moi na lingomba kimbangisa to ko linga papa Simon Kimbangu Kiangani ko leka batonyons pe li bota li santo mobimba ba conseil direct ne ba mama bana po ete bangonde oyo bazo sala po lingomba ezala biso zande sema na bango toto sape banganga nzambe nyonso bateli biso na bisika banda na likolo ti na se na bongo de force ya lingombe kozala donc ya mibale mokonzi asengi biso opération 3000 to renforcer et tango na tango azali ko benga biso na téléphone ko pesa biso instruction orientation les kambo 3000 tango ba chef tigre ba skutu ba PC rapport papa sepeli na Kinshasa mingi alobiete Kinshasa na lobaki na bino keza libulu na ngai ya tsinsani ya mbongo pona botongeli nkamba Yerusalem po bana Kinshasa botosi mitema pete maboko kofungwama pona papa Simon Kimbangu Kiangani to continuer comme matisa ndenge tokozala samedi na centre ndenge tokozala dimanche chaque dimanche na ba paroisse to bossa na opération 3000 te chaka yango na programme na yo pe papa sengi biso to sunga ye pona mai na nkamba forage et biloko ya misala ba machine wane baby yango asengi lisungi monte ezali ya mwa monene asengi yango alobi solution fo utaka na Kinshasa bana Kinshasa bazwa lipamboli wana
yango ekabwani na baparoise bandimi bofongola maboko na mitema ntango bapastere bakoyebisa bino eza ya solo papa asengi lisungi boyebi ke mai ezali bomoi ndenge balobaka l'eau c'est la vie donc bomoi wana solution ekowuta na Kinshasa biso tondimama toponama mpona kopesa papa maboko mpona botonga nkamba Yelusalemi papa aza na bandimi te aza na mbongo te plutôt mbongo na ye nde biso bato yango bapaster bino bato bozali na bandimi na ye na baparoise bandimi tofongola maboko mpe mitema mpo tosunga papa eza likambo ya lombangu ya un jour seulement 5000 na ye à chaque mois tobosana te nakanisi oyo papa alobi yango wana mpe arapele biso match retour ya Afkina Paki ezali mercredi le 9 mars 2022 donc ndenge toyaki ebele batata ndenge toyaki ebele bamama papa sepelaki mingi alobi yambalo toya liso ebele koleka mpe tosala mosala ya koleka tosepelaki na présence ya bakambi ya bamouvement social service tosepelaki na présence ya bapasteur communaux sectionnaire epesaki kitoko na accompagnement na bango yango epesaki mbuma wana ya malamu mpe torenforce makambo ya identification mondimi na mondimi amonanaka na cellule na ye oyo amonanaka te ayebani te akozwa fiche te mpo bafiche wana yango nde barenseignement eza na kati ekokɔta plus tard na registre ya bandimi nde makambo eza na registre ya bandimi yango nde ekokɔta na karte ya mondimi ntango bakarte ya sika ekobima mpe toyambaki ijiki président général révérend Jacques accompagné ya président provincial diacre Tati bayaki mpona ko remercier bapaster communaux sectionnaire mpona accompagnement na bango même ndenge nzanza bisali etongami grande partie ya contribution eza ville ya Kinshasa mpe lancé opération ya $10 au papa lancaki na le 19 janvier 2022 na nkamba nde tour ya bapaster communaux sectionnaire ezalaki nde lelo yango nde esalemi tofélicité bapaster communaux sectionnaire na botosi na bango mpo biso nyonso toza bagene afki esangisaka bamama apaki esangisaka batata mais yijiki eza plateforme ezosangisa na batata na bamama sans distinction donc esengeli biso nyonso toadere topesa poids mpona kotonga nkamba kosoutenir bakiso ya papa nakanisi tala maye malobami mokolo mwa lelo